Et je me rappelle un jour, le maître m'avait dit: "Décor, so olingi ozala bon acteur, kozwa nga na mutu, kozwa nga na makolo te, pardon, zwa nga na mutu." Mais na moment oyo na se positionne bien, moto azwi nga sikoyo na liboko na ntango ya bien, et puis alakisi nga na miso ya bato, c'est Bellevie Kandila Baronne. Je dis merci Bellevie Kandila Baronne. Donc mpo bato bamona mona nga mpenza na monde ya nzonzingi et puis na internet, c'est Bellevie Kandi la Baronne. Que non, Décor aza eza ensemble ya Lava na Gesho Spawn Abu Dhabi. Donc na mélangea Lava na mélangea na Gesho, yango esala Décor. Pa Lava nazwa agressivité, pa Gesho nazwa maloba, parce que ye azala na carence de mots te, type wana. Et pa Lava nazwa badéplacement avec bamouvement, omona. Pa Gesho nazwa intelligence scénique, ozomona. Pa Gesho na bakisa susu complicité de jeu sur scène, omoni. Nayiba yiba yiba bamayele ya bayaya wana, yango esala personnage ya Décor. Donc sans bango, Décor alingaka aexiste te. Ezali na film ne nga aza mposaka ya Décor na Aida. Nalingi bobimisela nga jeu mosusu par rapport ya bajeu na bino oyo bokutana akutana. Yoka, Aida batya kaka action koya kaka nga bien, ezalaka bongo. Pan pan, ah, nabengi ye cucucu, ye pasongisi cucucu ya mama. Oh, je nga se prépara na nga te. Ouais. Nayebi deja eya sikoyo, lokwa namona Nzambe, lokwa natanga Bible, Josué 1 8 elobelanga que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-les jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors, après qu'on méditer, c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. En fait, succès na réussite, naza nango déjà. Au moins na nango lokwa na mwana Nzambe, j'ai pas à me forcer. Oh, succès ntango eya, fo nakoma kotambola boye, succès ntango eya, fo nakoma kolata boye. Non, naza nanga ka Décor. En fait, succès eya nango na eloko eko influence na vie nanga te, parce que succès ou pas, na okufa. Eloko eswaka, eloko eswaka mutu eza eloko moto acalcule déjà. Nga na mwana Nzambe, l'or et l'argent m'appartient. So moto abenga gigolo, naloba sa lisumu. Au contraire, fo nabondela mpo na ye, parce que je ne suis pas un gigolo et nazalaka jamais gigolo. Mwana Nzambe, moto wana capacité ya odefa te, mais odefisa. Bref, eloko oyo nakalkulaka te, dérangeaka nga te. Ezanga eloko mo boye oyo na otikala jamais kobosana, eya plus que bon souvenir, parce que na olobaka boye te mpo akufi, mais d'abord parce que apesa conseil oyo etuta nga motema. Bon, eza mosusu nakoloba, eza mosusu nakoloba te. Oyo nakoloba eza lokwa ayebisa nga: simplicité eleka nyonso, respect na mikolo to na baleki eleka nyonso. Abiso obangi mikolo baya liboso no, yo mpe ezala na moma moko okóma yaya, ebaleki oyo bazala na nsima baobanga. C'était waouh. Donc ya conseil moko oyo natikala na okoyoka te. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, fo bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de, c'est vraiment eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Baresi baza na biso na lelo Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, Exemple Télévision, Exemple TV, Barési Baza, monsieur le journaliste, très heureux de vous retrouver encore très nombreux devant vos postes téléviseurs, toujours dans le compte de suivre toujours les émissions qui est bien traitées et puis bien diffusées. Merci beaucoup. à DE à la prise de vue. Merci beaucoup à cette grande équipe technique. Là, je vois aussi Yannick Chamba Godson, Chamba Godson, mon sponsor privé. Motema Clarisse Ganga. Et je vois Malik Arafat, Léman Abidi Chiquito Djogo. Malik Arafat, quelle bonne manière, ton membre de London. Willy Claude Jama, prêtre. Monica Makamamwana Brian, bébé Seigneur, le maman à Kenaya et puis Primaël. Et à tout seigneur, à tout honneur, Julio Monamputu, Yaïgot Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Beaucoup demandé, beaucoup, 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 Barézi, Lukela Bisso, Barézi, Barézi. Aujourd'hui, j'ai le grand plaisir de lui avoir sur ce beau plateau. Lui, c'est qui? C'est l'artiste et comédien Décor. Donc, j'espère que n'a parlé, Boza Djaya Rosepela, toute la communauté congolaise, au beau en théâtre, au beau en comédien, na biso. Lelo, j'ai le grand plaisir, Yorzana, et tout. Panzana intègre tosolola na ye et puis baza na matanga bacomédien en général tosolola nyonso wana et puis aza mpe parmi les artistes oyo bauta mpe kopreste mwa trop na basuka awa ye na Chiko Pululu na bagag na babiloko ebele namonamona ye na ye tokosolola à long et à large. Soki d'ailleurs ozala d'accord nanga, fongola biso pour dire déjà bonsoir et bienvenue na Décor. Bonsoir, merci. Un mot gentil na bato to balingaka yo oyo bazwa libako kotala yo na Exemple Télévision. Un mot gentil eza korappeler bango ke nalingaka bango mingi e bango mpe nayebi balingaka nga mingi, ok. Après avoir kokima komonana te, mais enfin tozwi yo. Non, en fait eza vraiment kokima te. Parfois tozalaka tozalaka mpe na baoccupation ne yo mpe ezalaka kokotourne na motu kingandi, motu mpe kingandi aozela. Donc eza kokima te parce que nga azalaka toujours na respect na bino presse. Eza kokima te, mais coïncidara jour tokotourne, nazalaki déjà na tournage et finalement omoni ke eza kaka kokima te. Eloko touti mpe tournage lisusu, mais oye quand même. Ouais, et c'est juste pour le respect de l'art, hein. Na bandi kuna et puis respect mpe ya presse na biso nasuki pa non. Nabosani koprésente oyo bacondoléance, boza na matanga le comédien en général. Merci, mais c'est pas seulement les comédiens, c'est les Congolais en général. Parce que Chico Pululu, mon vieux, aza produit à Congo mobimba. Aza ka produit pour na artiste te. Donc, eza Congo nde kufeli. Ouais. Esalaki yo ndenge nini na batemps ya suka? Tomoni yo ozalaki mpenza parmi les artistes oyo baprestaki na Chico. En passant aussi, je salue Mimi Kabongo, ye mpe ajouaki na ye. J'espère bien, je vous signale, tous les abonnés, tozwa mpe Mimi Kabongo mpo tosolola. Na temps ya suka tomonaki Décor mpenza ojoue mpenza na Chico. Esalaki yo ndenge nini kotala kulutu ndenge oti oloba bozala na ye sur même scène? Elekaki ndenge nini? Déjà, nazalaki moko ya bafanatique na ye parce que il faut toloba vérité, bango baa bato batrace nzela e biso tozoniataka na nzela oyo bango batraça. Na bando aloba esanga plaisir un jour na jouer na bave wana, mais opportunité epesamaki te. Tocontinue kotravailler jusqu'à ce que na moment outi oloba ya suka, occasion epesamaki e naboya vraiment korata yango et tojouer na vie. Mais ce qui compte plus chez moi eza bakojoue, tojoue te, baconseil oyo apesi nga mokolo tokutanaki ya kojoue wana. Bon, bato bamonaki tojoue, c'était bien, mais nga na bénéficier plus na baconseil na ye d'une manière artistique, lokwa yaya, lokwa pasepele na leki ne e aconseillaki nga ebele. Mais collaboration na biso mpe sur scène, c'était bien parce que c'est un bon acteur, fallait toloba. Et puis complicité de jeu mo ezalaki wana ah. Tokoloba eza parmi babon souvenir na yo kotalaki ojoue na grand moko boye na ntango mokie atiki biso? Bon, déjà ndeti ye kolobaki ya bon souvenir kojoue na motu lokwa ye, je peux dire oui, mais vraiment ezanga eloko mo boye oyo na otikala jamais kobosana. Eya plus que bon souvenir parce que na olobaka boye te mpo akufi, mais d'abord parce que apesa conseil oyo etuta nga motema. Bata conseil yango so eza ya mabe te? Bon, eza mosusu nakoloba, eza mosusu nakoloba te. Oyo nakoloba eza lokwa ayebisa nga simplicité eleka nyonso, respect na mikolo to na baleki eleka nyonso. Abiso obangi mikolo baya liboso no yo mpe ezala na moma moko okóma yaya e baleki oyo bazala na nsima baobanga o. C'était waouh. Donc ya conseil moko oyo natikala na okoyoka te, parce que eza makambo mosusu moto akolobelo, oyoka yoka yoka nongo, mais eza makambo mosusu moto alobi, oyoka te, ebimi ya sika na motema na yo, ezwi place. Ah, c'est un peu ça. Voilà, c'est un peu ça. Donc, paix à l'âme de l'artiste Chico Pouloulou. Vraiment, molimo na yo epema na kimia. Mais surtout, nous tous, on a moi, Sima. Décor, to la, to la, bon, décor, décor, théâtre, on va non, nini. N'est-ce pas la première fois un exemple de télévision, hein? Il y a Fifi avec Marambo. Décor, aïe, mais au bouleversé peut pas donner. Bon, décor, abima lokola baninga nyonso nde babimaka. Décor a fruit ya travail. C'est-à-dire, tant toyeba nano te, tozwa temps ya kotravailler, tozwa temps vraiment totala mpe bayaya oyo bazalaki liboso, lokola bave na ngai nde outi oloba, tobando tozwa temps ya kotala bango et finalement décor mpe ye yo. Donc décor autauta baplace mo ebele mwa otambola tambola et enfin décor ye yo. Enfin décor ye yo. Mais est-ce que groupe nini ozalaka, hormis Banzonzing, mais groupe ozalaka peut-être place décor mpe nazalaka net référence na ye? Hormis Banzonzing, je suis du groupe Simba. Ah. Groupe Simba? Oui. Groupe ezalaka facile te mpo bato baintégrer, mais yo okota? Oui. Ouais. Bon, ezalaka vraiment facile te, mais loko ezalaki groupe oyo ezalaki posa ya motema ye naza wana. Bayambaka ndenge nini jour okendaka groupe Simba? C'était pas facile parce que eza école oyo eza différent na baécole mosusu. Eza école oyo eza na manière na bango ya komonela, eza na philosophie na bango ya kosala ye. Ezalaki facile te, mais gloire à Dieu, seulement parce que j'avais des pièces d'art à moi et malin malembe ekoma okoma facile, parce qu'il faut retenir que il y a des stars na groupe Simba, eza na bato oyo mitu na bango efonctionnaka et voilà. Ozalaki na frust te? Ozalaki na peur te ya kotala groupe ya monene boye oyo ebimisa bagrande star na biso, lelo nga mpe nazala kuna du nombre? Si je dis non, je suis un menteur. Nazali mpena en frust, omata boye parce que tout le monde répète là-bas. Eza te ke ya groupe ya nzonzinger, non, ya groupe. Na bastar nyonso toyebi oyo basila bekam nde baka kuna. Batravaillaka. Sikoyo na scène mo boye, omona ke décor, Bekam sur scène, allez, action, bon. Improvisé. C'était bien, ma moi frust wana moke. Mais accueil na yo ere ba décor ayaki, moto moko asika abakisami na groupe Simba, bayambaki yo epa bandeko okutaki kuna, bayaya, bakulutu, baninga? Yango na oloba bango koyamba bayambe na bango nga bien, mais nga nde kos'adapter na philosophie, la manière de voir les choses, donc philosophie maison, yango nde ezalaki facile te. Fallait ovanda otala. Et je me rappelle un jour, le maître m'avait dit: "Décor, so olingi ozala bon acteur, kozwa nga na mutu, kozwa nga na makolo te, pardon, zwa nga na mutu." Cela veut dire? Cela veut dire, artiste aza lokola alokola nakoloba abi, tu peux aimer le théâtre, mais vous êtes pas obligé ka ya opratiquer yango. Mpona opratiquer théâtre, faut ozala vraiment na pièce d'art kati na, et puis faut ozala pratiquer théâtre. Je vais te voir, omitika na maboko na nganga na orienté yo. C'est par là que je me suis laissé na maboko ya maître et asali nga forme na ye. Asali na forme, lelo toyebi akoma décor. Ouais. Décor ozalaka vrai nom ya famille? Te, décor ya vrai nom ya famille te. Décor ya na makasi na nga mo, nabundi, nabundi, nabundi na bi te, fo nalongwa barigen wana, bafufu na palais nabi. Donc nabe, bon, en fait je voulais un peu séparer ce qu'on appelle personnage et personne. Il y a décor et il y a Rigen, pardon. À la maison, je suis Rigen Ilonga, mais lorsque je suis sur scène, je deviens décor wana. Nabeli liboma, nabeli liboma wa moto échauffé. Ah, donc c'est un peu ça. D'accord. Yo mo omipesa yango to ndenge banda kotravailler na bamaster, bayaya babi: "Bon, d'accord, yo zala na kombo"? Bon, na, so nabi na mipesa, na kosi. Moto apesanga yango ezalaki grande sœur mo ya quartier. En fait, quand je faisais des trucs, bato baseka nini nini, mo ye so aseka: "Ah, mwana oyo mpenza alingaka kodécorer place bato baza." Ah, kodécorer, ah, abeti moi deux trois fois, nabi non, décor mo ezobima. Nameka nanu. Lokola eza kombo moko ebimi ye na se ya sentiment, on dirait eza revelation. C'est par là naye kozwa kombo wana ya decor. Navandi na. Ozo decorer art dramatique. Te nao decorer art dramatique te mais nao nazo meka kaka ko ko teinter. C'est-à-dire nao meka ko ko kotia kaka mayele na oyo dejà ba yaya ba tracela biso lokola nzela et nga pe nao ya kobakisaka kaka mwa mwa ba couleur ya mike mike. Soki otali place owuta na place okomi, omilobela nini? Dieu est fidèle. Nzambe Nzambe a malamu. Euh, ezali na moment moko boye mpe osala makambo obundi mais moto mpe atikali o reconnaître yo te. Dans tout ça je me dis ah Nzambe a malamu. Nzambe a mpenza malamu. Yango na nalala nalamuka nalalaka kaka na nzembo il m'a pris de loin. Eh, yango nde so na na tourne eloko wana eyaka nga na mutu donc epuis epesi nga ba inspiration donc bref nzambe a bolingo. Bref, Nzambe aza bolingo, clin d'œil spécial à toi Malolo Maloris, la Congolaise, je te salue. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci euh, à celui qu'on appelle Daka Kanza Motema Yajina Wajina Mwana Yolo Mwana Dallas. Et un grand merci aussi à celui qu'on appelle Jules Zamunda, Motema ya Jules Yawelo, en direct Yanat. Decor lelo na nzing tout le monde est d'accord. Na ba film so ba decor te neti poto ba ronyonga. J'ai eu à poster ta photo na YouTube pour na koloba ke to luka décor po tozala na décor mais il y a eu des gens babi bato mosuku batalaka théâtre te mais soki ezalaka tableau ya décor na Mimi Kabongo donc dio ya bino wana babi bato ebele bakoda ye. Ouais, esalamaka bongo te po décor ebo jouer. Esalamaka bongo parce que akutanaka déjà peut-être na scène na yaya mo motema ne eza ya ofongwama. Ataliki abi ya oleki nanga parce que ya no yaya na ndenge mosala te. Ana yaya na ndenge palais. E wana mpenza sœur na nga. Et ensuite yaya na ndenge mosala. O jouer na nga na motema nyonso ya ofongwama et puis ekutani au moment nga na opesa likambo. Likambo eke evanda na motema oyo efongwama et puis ye pe apesi makambo batu basepeli et tosala yango pe pona biso te tosala yango kka pona kosepelisa ba ndeko oyo bakomi bongo ke duo ya decor na mimi ezalaka bien tosala yango dejà tango tozosala elobaka nango ye moko leki na nga topesa makambo batu ba na posa makambo na biso ouais c'est ça. Mutu nini amema yo na nzonzing to asimba yo na loboko boye bon. Na nzonzing euh. Barezi ah, nzonzing ah, nzonzing yango mpenza ndeti ba génération na biso si fo benga nzonzing na nde toyebaneli to se faire remarquer eza internet eh. mm. faye question nde ezala bongo namema yo donc soki zela En general nanu sikoyo toko classe yango sikoyo na ndenge ya internet po heure olobi bongo cela veut dire que yo pe ba memako to art obanda yango kala na ba serie pe ba CD pe ba nzongi ba no memo. Exactement yango nauti oloba mm. Tobunda trop mais avec le temps na yo comprendre que na banda obunda euh, na temps na nga te na banda forcer makambo omona mm. na banda osala makambo ngonga na nga na ebeta ye te nazalaki manga mais naolinga nabota saison ya bitabe omoni mm. mais ntango na comprendre ke il faut nazala patient nazela ngai ngai ebota ntango bangai ngai ebota aujourd'hui me voici omona donc eza na bayaya basimbanga mpe na loboko baforsa makambo na nde nyonso mais bapesanga mpe bachance esimbaka te mais na moment oyo na se positionner bien moto azwi nga sikoyo na liboko na ntango ya bien epuis alakisi nga na miso ya bato c'est Bellevue Kandi la baronne je dis merci Bellevue Kandi la baronne donc po bato bamona mona nga mpenza na monde ya ya nzonzing epuis na internet c'est Bellevue Kandi la baronne eh, que naotikala jamais ko Kozanga koloba merci pour tout. Belinda Kandy, Bellevue Kandy, je te salue depuis quelque part. Mais surtout, nous te calculer, bah, S'il vous plaît, voilà. il y a encore une personne, Oyo, euh, apesanga sous chance to atindikanga sous na mukongo boye avec force vers réussite. C'est Kevin Epanda le Ketchou. Papa Malongi, je te salue. C'est comment Papa Malongi. Papa Malongi. Voilà. Ah. Papa Malongi, Kevin Epanda Lekechu, devant caméra, je suis sincère. Na bafilm na ye? Ah, film na ye, non seulement na bafilm, na baconseil na ye. Ouais, non, c'est ça. Voilà, c'est ça. Mais décor, so tolingi tocalculer, otala dépôt banda ya décor ya eloko te na décor ya succès, soki ogénéraliser nyonso, combien de temps de carrière? En fait, je suis dans les 10 à 12 ans. Ouais. Mais eza kaka na 2 ans nde oyo namoni makambo clair. Eza 2017, 2018, non, 2018, 2019. Yango eza bani na nga mo na carrière na nga artistique na comment na comment mpena na cahier de souvenir na nga, eza bane na ngai. Mais na bane oyo eleka wana, un moment donné bando fana mpo bino atikala nga mosala yango po bandomona esima? Non, en fait, de tout ce que moi je fais, il y a la détermination là-dessus. Et eza nasala amour, nasala eloko avec amour et volonté. Avant de faire une chose, na banda na ko réfléchir, et si je m'engage na bi nasala yango, naotika te, naotika te. Donc c'est comme ça avec moi, na banda par ko réfléchir sur les kambu et ensuite nasali yango. Donc etikala koyelanga nano ata mokolo moko te naloba abandon na art. Loba Nzambe ayebisanga ke maintenant landa nzelo, parce que nga développaka koyoka Nzambe. So Nzambe abi bongo te, c'est que je suis dans le bon. Ouais, c'est ça. Donc oza mpenza passionné ya eloko yango, olingaka yango mpenza? Oui. Eh, théâtre, baproposition mpe eyaka ti: "Ah, petit nanga, cope mo eza snel ve, bafuta combien?" "Oh, par mois 200 dollars." Eh, 200 dollars, six films. Eh, nakumbi ba. Non, ouais, v merci mpona. Ah, donc yobeta machine bongo? Nabeta machine. Bon, non seulement abeta machine bongo, ah, baresi eza bato ebele, bato ebele basepela na décor. Siko nalali, nalamwi kaka ntongo moko boyo, nakomi nanga maçon. Oh, bule no na bando otongela bato ya bandako bango, mposala bango ezanga asala makambo, baseka, bayoka bien. Soso nakomi maçon, naluki susu rang mo ya bato to naluka su bafanatique mo oyo balinga décor ya maçon. Kobosana te na art na décor, so nake kuna ya maçonnerie, change su kombo. Siko kutana lelo ya mabe, pesa kombo molo wa bapiele mpenzu, babuka bamire, bavie bakombo bongo ya na wana ezalika po toseka. Et puis batembe miro eza te, eza nsima, eza nsima. Donc ezalika mpona oseka. Bref, nalingaka théâtre na motema na nga mobimba. So opekisi nga, oh, nga azwa bamenance père mpenza. Yo omona déjà ministre nini ya moto ya théâtre, yosala boye, papa, nasala yango, papa gifla boye na boye. Mais auti obeta tour na kina, makambo na oloba, moto acomprendre yango ya dede loger, kolia, kodéplacer, nini nini na mbongo ya théâtre. Ah, tout ça, je dis gloire à Dieu. Donc c'était pas facile même na parler pour accepter? Ouais, yo c'était pas facile. Eh, ezali facile te, même pas baninga. Ah, ngai bato maboke. Nga nga camarade ya moto ya maboke. Ah, baya mosusu basopa bato, eh. Baninga bazala bacamarade ya baministre. Oka camarade no atravailla wapi? Na cabinet ministre. Yo sikoyo camarade no atravailla wapi? Pelombe asala nini? Maboke. Me nga mo natikala koyokela ngo soni te, natikala koyokela quand même bato wana. Lelo ekoma toloba te, parce que eza lokwa tolobi elomo te. Il faut toloba mpo bamona mpe mosala ngo efuta, mosala ngo efuta. Ere mo mpe alo yaya nga boyeboye, okoyede nga so osenge 10 na oyede yo na kanda mpo comprendre qu'il y a de l'évolution. Comprendre, so osenge 10, ozwa 13 dollars, nga alekisaka ba 3 na mata mingi te. Famille mpe eza so osengi 10, ozwa 13, so osengi 20, 23. Donc c'est ça, ouais. L'homme de 3 te. Ouais, c'est ça. Voilà. Mais sinon, modèle ya décor na monde osalaka, moto mpena inspira yo beaucoup plus, lobi lolo soki nga mpena nakomi artiste moko connu, faut na bana rejouer na baligne na ye? Ah, en fait, décor, personnage ya décor. Eza mélange ya deux personnages. Na na explika eloko oyo trop, mais question yango ezongaka kaka. Décor aza eza ensemble ya Lava na Gesho Spawn Abu Dhabi. Donc na mélangea Lava na mélangea na Gesho, yango esala Décor. Pa Lava nazwa agressivité, pa Gesho nazwa maloba, parce que ye azala na carence de mots te, type wana. Et pa Lava nazwa badéplacement avec bamouvement, omona. Pa Gesho nazwa intelligence scénique, ozomona. Pa Gesho nabakisa susu complicité de jeu sur scène, omoni. Nayiba yiba yiba bamayele ya bayaya wana, yango esala personnage ya Décor. Donc sans bango, Décor alingaka aexiste te. Donc bango nde nazala so na ti lelo. So nakutani ata na théâtre mo, namoni Lava, mwana agumbi motu na se na bi bavio ba mitema mabe. Tala nde bajoue, baopesaka bato mosala. Otali Geshu, bobi e bajo ba mosika, eh. Donc faut travailler dire po esalaka ku bien. Anga yo idole na lui de finesse akufa na ye, okoforce mpo leka ye. Mais biso sikoyo, baidole yango bavivant et puis bana likambo bokisalaka ndeki baza mobesu nanu. Donc eza force na biso, parce que au moment où baopesa nga, na ozala toujours bien formé. Donc c'est ça. Dio ayo mpe na Aïda, beaucoup de gens ont beaucoup apprécié, hein? Aïda, ah, naka na fan na ye. So bato basepeli, eza mpona se maîtrisaka, asala likambo te eleka 3 secondes naseka te. Donc nazalaka déjà fan na ye et nalingaka complicité de jeu ezala, nalingaka kowelawela te, nalingaka tosala likambo basepela na nga te, basepela na ye te, mais basepela na biso mbala. Tosala likambo avec amour et yango wana fo bato basepela kaka. Lelo chuchuchu. Chuchuchu ya mama, ah, orappelé nga susu chuchuchu. Donc totourne eloko wana na motema, tozoluka kombo, ah, Aïda. Ezalaka film nani yango bozwaka bongo? Fanny Masudi. Nalingaka ye mingi, momi Fanny Masudi. Ezali na film ne nga aza mposa kaka Décor na Aïda. Nalingi bobimisela nga jeu mosusu par rapport a bajeu na bino oyo bokutana akutana. Yoka Aïda, batya kaka action koya kaka nga bien, ezalaka bongo. Pan pan, ah, nabengi ye chuchuchu, ye pasongisi chuchuchu ya mama oh, g. Chuchuchu wana eza lokwa bébé. Chuchuchu ya lokwa, nabulaki nga bulaki kuna kikongo, nabengi kombo mu na kikongo oyo ekokamwisaka bato na Donc sikoyo ozela bando ojoue scène, boza mwasi na mobali. Mwasi na mobali. Sikoyo obengai na donc na kombo moko ya kisheri sikoyo na Donc kombo moko boye, donc di déjà attendu te, ezali eloko mo paraître que mwa sika. Na raisonné, ah, nabengi koko Lubela. Ah, Lubela esola fo balubela bakoko bandoki. Nabengi nani? Ah, Pierre Pinzu te. Bon, chuchuchu, ah, ye batalinga, oh, chuchuchu ya mama. Oh. Etikali mpe mbama bongo chuchuchu. Lelo tout le monde d'accord, chuchuchu. Etikali na monoko bato oyeba te chuchuchu. Ekomi so oke boye. Eh, Décor wapi chuchuchu? Ye mpe so atama Aida wapi chuchuchu, bayeba te chuchuchu yango nani. Ah, donc yo babengo chuchuchu mwa mwasi, nga mpe chuchuchu mwa mobali. Ah, tozanga efai tokabola ya mwasi azwa ata chochocho. Non, c'est ça. Voilà, merci beaucoup Décor. Donc je vous signale déjà que je suis avec Décor. C'est l'artiste et comédien. Donc bruit de talent, c'est son époque. Faut accepter l'homme dans son époque. Yango wana lelo bazo marqué vraiment. Et ça la bien. Mais Décor ouais, un succès, hein. Te, un succès te. Un succès de. Te. Bon, parce qu'on a Bato nde baotyangaka succès nano te, bato baotyangaka. Donc en fait exercice nasala, on s'est fait remarquer et ensuite ntango bato baremarquer que il y a un Décor, naluki nasala deuxième exercice, ezala ya kos'imposer. Ntango na s'imposer wana, sikoyo navandi succès, succès. Mais naza nano na exercice ya se faire remarquer, nano na succès te. Mais un succès yaka déjà, on s'est préparé ndenge par rapport à gérance. Pour avoir succès yaka et matisaka mpe okokitisa so mpo gérant yango bien te. Est-ce que on s'est préparé déjà nango? Parce que la manière dont on s'est démarqué déjà, beaucoup de personnes sont d'accord. Parce que c'est pas facile, hein. Bato batara biso so ba monika eza yango bien te ba boyo aura dès le début. Mais alors déjà 3 4 5 personnes, bazo c'est pas un décor, ça prouve que succès mon réseau ya lando na sima. Tu te prépares comment pour na gérance? Déjà so succès nga se prépare na nga te. Ouais. Nayebi déjà ya. Sikoyo lokwa na mwana Nzambe, lokwa na tanga Bible, Josué 1:8 elobela nga que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-les jour et nuit pour agir fidèlement, selon tout ce qui est écrit, car c'est alors, après qu'on médite, c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. En fait, succès na réussite naza nango déjà. Au moins, na nango lokwa na mwana Nzambe, j'ai pas à me forcer. Oh, succès tango ya, fona koma kotambola boye. Succès tango ya, fona koma kolata boye. Non, non, za nanga ka décor. En fait, succès ya nango ne loko ko influencer na vie na ngati. Parce que succès ou pas na okufa. Vous comprenez? Succès na soki ye esunga nango ka musala Nzambe. OK, penda ko je t'apprends, je suis évangéliste, je suis serviteur de Dieu. Là où je prie nas évangéliste. Donc ce succès lelo ye esunga ngaka na ke place mosum et de quand na sepela na ah merci nga pe na sepela na loko sepela na ngaske toko partager liloba Nzambe. Donc Nzambe apienge lo mo ezongi lonkai. Vient na compliqué. Bapesi nga succès pour servir nango kaka makambo na ye. Bref, succès nazala na poste donc na calcula yango te po e servir nga na eloko moko te. Oyo eza important, oyo Nzambe asala, c'est tout. Nde nafandi mo nafandi na mosala ya Nzambe nayebi te. Barezi boyo banda tovandaki ya oloba me omiswa te, yokanisa ovandi na noko na bino. Or ovandi na mosala ya Nzambe, olingi démonstration eliaki itsa moto. Te, moto te, toya osika. Aka okoti sikoyo tosika ataka moto omemanga. Bon, donc naza mpena mwana Nzambe. Tout ce que je fais, na associe yango na Nzambe. Yango ata succès elobela eloko te, parce que Nzambe ya mokolo succès. Il y avait un film, moi, peu, na mona bapesaki yo, il fallait jouer genre prophète et tout. Peut-être wana kutungo se démarquer lisusu plus davantage. Tcho tcho wana, tcho fifi, tcho grand tcho, oyebaki fifi ya tcho. Fifi tcho, bomona ata komaka pembe te, kaka mwindo. Semaine passée namonaki bleu, lobi akomi mwindo. Donc tcho tcho na ndenge akopumbwa te, na ndenge akokoma un grand scénariste. Il faut dire merci na Nzambe apesa biso babata bongo. Nde tozala na baya Fioti Ngoma, nde tozala na baya Fifi, babelvi Kandi, bato ebele ebele, baza vraiment ebele. Donc na cité ya Fifi, parce que tolobela ye, ye moto akomi film na prophète Décor. Avandaka jour mosusu, ah, biso bengana mingi ba mon ami, mon ami, ah, na bulelo mo boye, yo prophète. Eh, ye Fifi te, place omemi nga, abi vanda esimba. Ah, na buda buda na nga, oh, na mwaka benga papa, tu tournes le lundi na rôle nini? Oza prophète. Eh, bon, nasalaka prophète Décor. Ye mo sikoyo tellement ayebi ke na banda oboya rôle yango, ye mo akomi kolandela nga na tournage. So okomi a nasu na mposa maloba te, parla langue ngabi. Ah, Fifi, ebi ke yo osakaka nanga balango, biso tobondela na église, tobenganela bademo, yongo osakaka nango na théâtre. Ah, papa longwa, sala yango mwa mpe rabache eye. Ah, napesi ye mbote Fifi, place aza, bambote na ye papapa mpe bo e na se rappela na ojouer kuna balabala na dicap wana baba yaya na bulo. Napesi mpe mbote. Tojouer na ye, ecoïncider ke pasteur moko aleka, ayokanga ka marebo santarabo ikabrese. Oh, abaluki atalinga, aningisi mutu, esalanga siko mpasi na kati ya tournage. Nabie Fifi, excuse, nabie na dadi, eza théâtre. Donc nayokango lokola mwa soni mo, mais nayoki comprendre vision ya Fifi ezalaki kolakisa mosala bapasteur ya mabe, parce que faut dire bana Nzambe basouffrir, baoyo base confier na prophétie, parce que la vraie prophétie, c'est la parole de Dieu. Parole ya Nzambe ya vraie prophétie, yoka liloba Nzambe, okola. Mais d'accord, esoka okoyoka ndenge batraitaka beaucoup plus bahomme à média, bon, mendiant, gigolo et tout machin. So eswanga, bon. Eloko eswaka eloko eswaka mutu eza eloko mutu acalculer. Déjà nga na mwana Nzambe, l'or et l'argent m'appartient. So moto abenga gigolo, naloba sai lisumu. Au contraire, faut nabondela mpo na ye parce que je ne suis pas un gigolo et nazalaka jamais gigolo. Mwana Nzambe, moto ana capacité ya odefa te, mais odefisa. Bref, eloko oyo na calculaka te, dérangeaka nga te. Ouais. Va na bino oyo eza que tota mpena bajeune ebele bozo marqué époque na bino makasi, esalo ndenge nini? Esanga bien et puis elakisa nga ke zala reconnaissant na mikolo mpo bango bafongoli bino motema mpo vent moko eya. Parce que à l'époque nzonzinga ezalaka mpasi. Mwa facilité no ekomi te. Même na kala mpe nzonzinga ezali nango mwa passe, mais seulement lelo ekomi na mwa, hein, na mwa facilité mo ya makasi. Ouais, faut dire comme ça, nzonzinga ezalaki nango ka nzonzinga nde eza e lelo mpe eza nango kaka nde eza, mais lelo seulement mwa facilité mo boye e bamikolo mpe bafongoli motema, bandimi biso, faut dire ça, ouais. Est ce que na 2 ans ya succès oyo olobi ya 2018 na 2019 oyo? Te, na 2 ans ya on se fait remarquer, succès te. Bon, voilà. Olingi yango boni succès? Bon, ya on se faire remarquer wana, donc tobeta lisolo ya père Malgré bando olinga te, ma ye lakisi ke mosala yango oyo banda koboya, c'est bon. Nani oyo mpenza esengelaki ye mpe azala pembeni nango pour qu'abénéficie nango, mais aza te, azomanke yo? Na ndenge ya théâtre to? Na ndenge ya vie en général. Na regretta motu moko pendant ke toniokwama, tokei batournage, tosangisa mbongo, totourne, on était ensemble e tosala bamakambo nyonso, toforce, bafinga biso, baloba boye, on était ensemble. Mais ntango tokómi obimisa motu, aye okufa. Paix à son âme, Diva Parius. Bato mpe bayebi, azalaki actrice na groupe ya Papa Vie de Loin. Non, ye je vais pas na natikala wana pour ne pas avoir beaucoup dépensé. Donc c'est une fille oyo tobunda, tosala na élite. Donc nakoloba aza motu moko boye, tobunda baguerre ya 40, ya 40 45, et puis ntango balingi bacouronne biso, akei. Donc eloko esalaka nga mpasi to namonaka motu arata makambo oyo tomona lelo, eza ye, Diva Parios. Voilà, paix à son âme. Mais lelo décor, c'est bon, succès te, mais aussi démarqué par batutu bayebi décor. Année 2020 pour na yo, défi ni nous lancer pour na carrière na yo? Année 2020, il n'y a pas de défi. Eza continuité ya parcours. Il n'y a pas de défi parce que au commencement déjà défi eza quitté. Eza commencement ya parcours. Je sais que je suis toujours avec Dieu et alliance oyo nasala na ye econtinue et je suis obligé ya kosala makambo kaka ndenge nasalaka, ni koforce to kosala makambo na baextravagance moko boye to kolata orgueil to jalousie. Non, eza continuité ya parcours, y a pas de défi. Parmi les qualités ya décor, quelles sont vraiment tes qualités oyo moko to baproche bazalaka na yo bayebisako: ah, oyo mpendaka qualité na oyo? Nga siko awa nakóma na difficulté. Awa siko français ekima nga. Qualité to défaut, nayebaka te, na mélangeaka. Donc ozala surpris te so olobi naloba qualité, nga yabi défaut. Yo tu nini qualité? Nga kanda ya défaut te. Qualité na nga oh, osigaka mingi. Te, qualité na nga eza nalingaka bato. Nasalela eloko Bible elobi: aimez-vous les uns et les autres. C'est parmi mes principes que j'ai appris et j'applique. Donc c'est ça, nalingaka bato mingi. Défaut add esanga ngo nga elo mokie, nabebisa elongi fort, nasilikaka noki, nasilikaka noki. Mais chaque jour nasengaka Nzambe abukanga. Nasilikaka noki, nasupportaka bétise te, nasupportaka te. En fait, nalingaka so na traité ou bien traité nga bien, so traité nga mabe, nakolekisa. Donc en fait, je ne supporte pas que moto asala nga eloko mo lokwa bétise. Donc namonaka ndeti ya ste oyo foki mongala esala. Parce que soki mongala esali, nakoma mal à la tête. Soki nakomi mal à la tête, nakoma impoli. Soki nakomi impoli, c'est mon spectacle. Na kati na courant. Donc, je suis comme ça. Voilà. Ozala déjà choqué? Plusieurs fois. Nazala déjà choqué plusieurs fois. Ogéraka bachoc na ndeni so eyeli yo makasi bongo? Nakumisaka Nzambe. Liwa Pululu, mon vieux, j'étais choqué. Liwa oyo eshokanga liboso makasi avant makambo nyonso, ya nanga manager. Nazalaka choqué. Liwa ya Diva Parius eshokanga. Eza na batournage mosusu mpo okenda boye, oye ntongo ti pokwa, otourne te mpo oza eloko te. Eshokanga, mais seulement epesi yanga su mayele na vie. Non, c'est un peu ça. Eza mpe na comédien moko mpe ablessa yo na badire na ye, basi kozalaki eloko te, mais leloko mpe eloko batie mpe na même scène na ye. Bon, sikoyo nakoloba te, parce que ntango nazalaki eloko te, na banda obangwa pusana pembe na bato. Parce que ntango mwa Nzambe akoma osalisanga mo eloko ekuti, sikoyo jour oyamba bato nyonso après nga, tuna bango bayaya nyonso wana, baoyebi so décor aza ndeni envers bango. En fait, nalingaka koteka famille na nga bien. Je suis très bien éduqué. Nayebi ke soki naotambola, naomema marque ya famille na nga Ilonga, que je porte le nom, et ensuite nazomema charge ya famille moko kiole Simba. Non, nao représente Elombe. Alors nasepela te Baresi amona nga impoli, mpo aofinga famille na nga, afingi groupe na nga, et puis afingi nga moko. Donc asalaka effort ya ozala bien envers mikolo, envers baleki, envers batunda ya génération moko. Eza kaka motu moko nde ya mwasi osanga motema na kaka na nabeta. Fo otya biso bagarre ve Kokodioko. Baza mpe ya derrière nos murs, so tokotia bobunda. Ah, so nabundi, asangisa bato ya groupe Salongo tasiko mikolo tala mashako akango kati ma bolingo akangi yo na makolo. Siko bule so otie boye, mere asani siko Congo, Poto, partout bayebake décor akweyisa ye nani mashako. Donc wana vie na nga, toswanaka fort. So tokutani mpena, ah, ah, mabanga, ah, fokima. Donc bayaya balingaka nga kaka mingi. Ye kuta ayaya te, ye aza papa mpo wana ba bandeko batravaille na papa na nga, donc baba papa, ouais. Merci beaucoup, d'accord. Tokomi na biso pratiquement na suka, mais sinon likambo oyo esali mpena mpasi, badiaspora contre bacomédien, okoyebisa bango nini tant que yo mpe comédien oza? Badiaspora bacongolais? Na bacomédien, ekomi baguerre oyo afinga comédien, bafingi bango mpe badiaspora, comédienne mpe asali oyo a répliqué et tout. Ok. Eloko mpena omoni, fai nale avant leka émission, fai nazwa temps ya ovandela internet, na comprendre makambo yango, et puis nasolola yango. Nga azalaki ya te, nazali na Braza kuna, talaka osala mpe numero mosusu. Donc nazalaki mpenza libanda YouTube. Etant na ye nayokaka masolo moko ya bongo, mais sikoyo eloko esanga mabe, naloba te na précision makambo yango te. Nayokaka oyo baloba ye boye, oyo basala ye boye. Donc opesi nga devoir moko moka nde nazonga boye, natondisa mega alandela na makambo yango. Tant tovanda su na émission mosusu, naloba fort. Natikela kaka temps, nameka koobserve eza nini, bawela nini, balingi nini. Mais baresi so nazongi awa, ndimelanga na olobaka en dehors ya nyonso, baa bandeko en dehors ya nyonso, tort to raison de part et d'autre, mais toi kaka bandeko. Et en dehors za bandeko, on est humain. Donc toza bandeko. Lelo so esali ke na ndenge ose démarqué, voyage moko ya Poto eye, okei, otikali nde bakomobenga Poto cimetière ya baartiste, oboma eloko yango? Déjà naza, j'en fais pas partie ya bato oyo balobaka ke Poto eza cimetière ya baartiste. Parce que kuna boévoluaka te, kuna bokotaka yo. Non, je ne crois pas que Poto eza cimetière ya baartiste, non. Ata lelo oyo soki yo otravaille na yo mpe obanda otourne? Faut otala nde moto ake Poto. En fait, na vie elobaka nango ata dede, motu nyonso fo ozala na but, fo ozalaka na naosala eloko. Pourquoi? Même voyage wana, bon, nake poto, nake kovanda to nake osala nini? Songa lelo poto eye, naloba te eye mpo eyaka déjà. On peut pas passer à la télé, expliquer bato ke te nazwi poto moko, naboyi to nandimi. Bafanatike na biso, je ne crois pas ke bana posa nango, bana posa tosalela bango mosala, c'est tout. Elingi oloba, soki namoni poto se présente oyo ya na avantage ya makambo nalingi nasala, nakokende. Mais so eza na désavantage, nakokende te kaka parce que eza poto. Omoni, faut koyoka Nzambe. So Nzambe abi tu vas réussir ici au Congo, ata okie bavandisi yo na Boston, ata ovandi na Miami, omona. Donc il faut tuna volonté Nzambe na makambo wana nyonso. Bato baa na poto, c'est que orientation na bango d'une manière spirituelle, parfois bamona il faut bongo. Misusu, mutu na mutu ana raison na ye. Na faut toloba te ke poto ya cimetière ya baartiste, parce que nga na contredire yo, eza na bayaya presque nyonso bana poto basala mosala e tomonaka baimage, tomonaka bamosala ngo basala, eza cimetière te. Voilà, merci beaucoup. C'était un grand plaisir de t'avoir sur ce beau plateau. Nous sommes arrivés presque à la fin. Un mot, tout continue. Hein? Bon, tokomisa wana na fin. Ngai na mpenza na mposa oyo eza 2020. En fait, nalingi nazala pembeni ya bafanatike na ngai. En fait, nasala, natournaka trop, mais nasala baémission trop te. Eloko wana nalingi mpe na explique yango na nini. Décor libanda théâtre, c'est un serviteur de Dieu. Nalingaka na nga déjà baémission ya bapolémique te, parce que je respecte tout le monde lokola bayaya to baleki e baleki to bayaya mpe nyonso barespecta nga. Je vois, koleka na TV mpona koloba eloko te to mpona koboya. Et moi, je suis pas dans ce genre d'histoire, hein. Nga na danger, namona yango bassesse. Nakoleka na TV te mpo nalakisa bato oyo nalati to oyo naza. Bafanatike na biso baa na posa nango te. Posa na bango eza topesa bango eloko oyo tosala nde, nde bakomeli biso. Ah, nalingaka collaboration ya Mimika bongo na Décor, ngai esalinga plaisir. Omona, posa na ngai eza sala bongo. Yo leka, ovandi kaka yo moko boye. Naleki na kaka mpona boya ya Fifi. Oh, naleki na nga mpona boya lava. Oh, neti moko nasala na émission, atitre yango mabe. Donc au lieu edéranger bato, me dérange nde nga. Na gloire à Dieu, na bacommentaire, eh, botika mona bato azala nde na bapolémique te. Wana mpenza nga nalingana na nga polémique te. So bocomprendre ke oyo aza plus ke nga, gloire à Dieu. Biso nyonso toza banana te, bamanga baza, basafu baza, toza lokola bafruit. E nalingana na ngai ya biloko wana te. Yango nakima émission e naza sur, je compte sur intellectualisme ya Barési. Aotikala otya jamais titre mabe na émission tosala, parce que soit atie ye moko acomprendre ke bato bacommenter bien sur nga e badekonele ye. Non, d'ailleurs, oyo eza exemple de télévision, donc nyonso. Exemple de télévision bien nango, namona namona public na bango, ils sont plus intellectuels. Natalaka avant nga natali mpe mwa émission mwa mibale misato, namoni orientation na yo ya bainvité na yo nde orientaka bango, c'était bien. Yango moni na répondre. So babenganga baplace ebele, Barési, eza kaka mpona korespecte motu te. Il faut kende, mais natalaka mpe na na respect ya public na nga. Baza na posa nga naleka te mpo nafinga motu mosusu mpo balinga nga. Balinga nga te mpo nafinga ya Mimika bongo, balinga nga te mpo nafinga ya Mode, balinga nga te mpo naloba mabe ya Bellevie, balinga nga te mpo nafinga. Balinga nga mpo na mosala. Je me limite là, j'ai des limites na makambo nyonso nasalaka, na respect, na valeur, na considération napesaka public na nga, na bacongolais nyonso en général. Je peux pas passer à la, je peux jamais passer à la télé pour dire de n'importe quoi. C'est ça. Merci beaucoup, d'accord. Le message est. C'est à moi de dire merci. Voilà. Na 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 nazaki penza nayambami bien et nazaki vraiment respecté. Au sentir qu'il y a un lobby, hein. Pour le rappel déjà. Un théâtre. Te, na vie normale naloba te. Na vie normale naloba te, Barési. Na vie normale naloba te. Na et puis naoloba parce que yo olobisa. Barési, félicitation. Merci. Natala mpe baninga mosusu, osentir vraiment ke question oyo ko mpo na répondre te, nakota en polémique te. Vomi naluka ta coussin ala apongi. So éviter pongi, alors okoti na bêtise. Mais nasololi na yo, otikali na banda obanga. Et po après émission oyo mpena mwa nga bato na nga nakomeli ade ya bato, je passe chez Barezi. Papa, to na posa bêtise te, to na posa polémique te, kanda ozalaka. Nazwaka baorientation pa public na nga et j'ai intérêt en respecter bango. Eh, nga mpenza Barezi, so obandeka polémique, eh, Barezi bafutako combien mpo moto abimani na plateau akende o 50 nabimi na mopanzi public na nga, botindela Barezi mbongo na nga akima na nga. C'est comme ça avec moi, nalingaka na nga polémique te. Voilà, ça fait- Bayaya nyonso, yaya baleki nyonso, eh, donc bongo. Un mot na bato to balingaka yo, oyo bazwa libako kotala émission et puis pour un exemple de télévision, hein, basabonner mpe ebele bafanatique na yo. Un mot mpona bato nyonso balingaka nga, nakolobaka je prie beaucoup mpona bino, nasambelaka Nzambe abatela bino, mpo ka bino oyo naza na bango lokwa public et j'ai intérêt obondela mpona bino, Nzambe abatelaka bino. So liwa eya ezwa bato oyo baza na deuxième monde, bakufa deux fois, donc etouche bino te, parce que koperdre moko na bino eza koperdre on dirait 100 000 personnes. Je vous aime beaucoup. S'il y a des remarques, s'il y a des conseils à me donner, je suis là. Nalingaka neti tonton mo abengaka nga: papa, natala scène wana, c'était pas bien, ocriait trop, il faut sala contrôle ya voix na yo. Nalingaka bilo ya bongo, namoni ke considération eza moto alandeli, fo suka na octave boye, c'est ça bolingo nde yango wana. Biso ogangi trop boye boye boye, faut garder voix na eza naturel. Misusu batuna nga so namelaka gene. Yo baya yango, yo tunanga makambo oyo ya connaissance na babaresi ya fifi ada ya mwinda wana diet. Donc namelaka biloko wana te, nasala mpenza contrôle ya makambo nyonso nasalaka. Enga bayayaka ya mosala mpe balandelaka nga paresi omoi na mosala, naza bebe osakana te, kolanda banzunzu oyo nazala nango na théâtre te, bakontrolaka nga. Nga so oyo ata bouteille mo boye ezoparaître mwa suspect pembeni na ngai ya tournage, mwa mpenza sila décor wana nini, mimika bongo décor wana nini, o yanga te, eza ya moto. Ah non, je suis contrôlé, nasalaka makambo na inspiration te, nasalaka makambo na contrôle, parce que so olandi inspiration, inspiration ekoyela yo mpe loba A pendant que faut loba B. Inspiration faut ezala encadré. Merci. Merci. Quelques dédicaces? Bato ba ebele. Maintenant généraliser bonka na motu moko. Dédé, coup de chapeau, félicitations, merci beaucoup. Devant la caméra, je dis merci pour tout ce que tu fais pour moi. Et nde nalakaki yo nasala mosala nde osengaka, oyebi olingaka noku te ke nakumisa kumisa so nde nini par rapport à tout ce que tu fais. Et bref, oza lipamboli, c'est ça. Na profite mpe napesi mbote. Yoyebi ye? Nde otangi nga nayoki te. Eh, Baresi, yoyebi ye? Obi Dede. Ouais. Dédé, je te salue. Merci na nyonso osala. Dédé, Baresi te salue. Il doit te sentir. Otala émission te? Otala émission? Atalaka. Ah, ok. Oye ntango ayokaki naoleka pa Baresi. Ah oui, ça coûte à chaque pression, mais tu n'es pas parti à l'émission. Ah, Dédé, je te salue encore. Yoyebi ye? Je la resalue encore. Na lisolo omesene Baresi. Merci beaucoup, c'était la décor. Ça est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Donc, grand merci. Merci à mon papa. Ah, d'accord, vas-y, papa Ilombe. Maître. Faustin Soukari. Décor Ilonga, l'élève du maître. Wana mpena nabetaka boye wana ndenge ya orgueil te, par rapport ya Merci, ma peine des écoles. Hein. Il faut tout ça maintenant. Dans ça, émission spéciale. Bengango bien, bengango bien, bengango bien te. Simba école te, mais ya université. En fait, ye mo alobaka ke simba eza esprit, il faut ekota o evandi et puis tu commences ya osala makambo. Je dis, papa, je suis sincère envers moi-même, je suis vrai, je dis merci pour tout ce que tu fais pour moi, papa. Et Ba conseils, ba orientations nyonso opesa nga eza awa. Kaka nde olobaka zwa nga na mutu kozwa nga na makolo te euh, mon papa, mon maitre Faustin Sukari Elombe, je suis fier de vous avoir comme maitre. Coup de chapeau à vous papa. Merci. Voilà. Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèle ami Internet. C'était la Barésie Base à la présentation de cette émission. Comme invité, c'était la Rigen, hein, de son Non. vrai nom. Décor Ilonga, l'élève du maître. Rigen De son vrai nom. Voilà, d'accord, Ilonga, donc l'élève du maître, Faustin Soukari Elombe. Merci. Barésie na lelio fort bandelango. Ah, ngai. Comme invité, c'était Décor hein, Ilonga, c'est ça, non? Ouais. L'élève du maître, Faustin Soukari Elombe. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci à Ben Mounongo pour l'assistance. Merci encore une fois de plus qui était là derrière la caméra. Là, je vois Naomi Baza, Osé Baza, c'est ma famille. Et puis, vite fait là, je vois MK. Ouais. Voilà, je vous salue vous tous. On vous aime. Abonnez-vous massivement. Donc, c'est ici une bonne adresse pour... Voilà. Donc, oui, c'est bon, t'es pas s'abonner. Exemple TV. Bo s'abonner, bo s'abonner na Exemple TV. Hein? Ba, ba, ba fanatique to ba public nyonso bolinga décor po bo retrouver nga o émission nasala so nde nini awa na Exemple TV. Voilà. Vous comprendre que bande bandel ti suka, on a touché à personne. Voilà. Eh, parce que na suka na ngai naloba na nga te o so naloba ye mabe bolimbisa. Je trouve que bato baloba bongo bazala conscient te, parce que nga nde naye boye, je peux déranger personne. Voilà. Naza na bonne manière, nayebi ke si so nalobi boye, ça peut déranger l'autre. Au moins ke nalobi yango te. Voilà. Exemple TV, Exemple TV, makambo dede, Exemple TV. Dédé, tu clôturer émission. N'est-ce pas, tout le monde, logo Exemple TV, tu as Dédé. E déranger ye moko. Bye bye. Bye. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso souci emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko. Rien à dire.